jiri na biso oyo yo juriste aza kosala nini na bafi ya Kapashi. Juriste likambo nini? Ndeko mwasi mekata koloba mwa liloba po juriste na biso akangami na yo to yo muto kangami na ye. Acoustique à haut niveau. Mbote ba papa ba mama bandeko, mbote barando na barandonete, mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bebe, mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko mbutali kazu naza kobangela ete me nayebike mibali ebele na mokili oyo soki batandeli ye basi ya kitoko antuka asiportaka te bongo bapesa ye ata tour ya 2 minutes na kanisa akomona ngo kembo na Yawe. Mibali ebele baza bongo sauf ngai. Alors mbutali kazu azali juriste na biso na yebike akoki koreziste ou bien akoki koreziste te. Me eloko na yebi Cynthia Kapashi akoki kotante na ndenge nyonso pamba te tango akovote avote Karine Mokonzi batia l'échec na kote ya ye na nyoyo mbutali kazu atia yata après le 5e. Donc akolinga teke mbutali kasu alobela Karine Mokonzi malamu wana eyebani Cynthia Kapashi akokosala yango. Me Cynthia Kapashi akoki kolobana mbutali kasu boyete na monoko po ayebike mbutali kasu zoba aza zoba te, mutamayele aza mayele, pose aza pose. Donc Cynthia Kapashi akolempa ye o babengaka kolempa, koflate, kokarese ba poil. Bien sûr na yebike maloba nyonso Kapashi akoloba mbutali kasu akoki koreziste. Yango wana babwakeli ye oyoyo aye pembeni atuti mbutali kasu place wana nde antuka bino moko boyebi likazu soke melami na bière na kanisa resultat dango na nzota mwasi ekendeke kitoko. Alors ye moko mbutali kazu bakangami na bonzenga mwasi antuka foko ndimake Cynthia Kapashi aza penza na bagogo guerre moko ya kitoko. Bango tu baleki ye antuka kote kuna Cynthia Kapashi félicitations na ndenge turoyo ozo supporter basio balekio na kitoko na ko souhaiter ezala tamulai. Bien sûr eza poe pona intérêt na yo obandozwa 50% mais supporter bango mbutali kazo ndenga zawana antuka oyo ekoki ko influencer ye. Bien sûr aza dire mais eza bongo parce que na bato ebele ndenge na lobi mibali ebele ezala aza kitoko, ezala mobali yango aza mayele, ezala aza bogar, ezala azali mabe to azali vilain ou bien aza propre to aza salite. Majorité na bango na lobi minorité te bakweyaka na mwasi pamba pamba ata asalaki calcul te sauf ngai ndenge nazobisa bino. Alors, mbutali kazu, est-ce que Cynthia Kapashi akoki ko domine ye, ko influencer ye, pote
côté Karine Mokonzi aloba moi ndenge mususu a diminuer ba point a voter batu mususu. Oui, c'est possible. Ezali likamba ko kamwate mais ezali possible. Nakanisa bino ba oyo bozolandanga soki boza basi boyebi bien mibali na bino même na propre camarade na même na ndekone ba mesana soki azotiko en tout cas mingi batikaka te bozalaka na bango ta ebele bino moko na ndako ou bien à privé. Alors sauf ngai. Alors mibali na bino bayebi tina basalaka bongo. Sikoyo mibali mususu pe balingaka omona bango na mwasi moko boete bayebi tina pe balobaka pondu na manioko soki pondu na ntaba batiaka ngo esika moko te mais toujours sauf ngai parce que mwana mwasi abotama na ngai te azape lipasa na nga te soki pasa laki lipasa na nga ndenge moko soki pe babimi na ye même ne lili na nga babimi na ngai te na sima yango sauf ngai. Mais mibali ebele bamonaka soki aza liboso mwasi akoka te yango mbutali kasu ntenga zawana azali epai ya Kapash asalaki na émission à part kosala ne émission Kapash na kanisa bomoni ye na servette Kapash na ba fi balateli kaka wana bien sûr na sali sir na misu ya mbutali kasu te mais na yebike tango bakendaki kosukula bawumelaki pona kolata bilamba wana bazalaki tango mususu ne sueme na tolo liputa na kati eloko te na yebike na Congo mingi si ba mesana nango mais ba mesana na ba locataire o bazaka lupango moko ba mesana da ba membre ya famille mais na ndimite mbutali kasu a mesana na ba gogoger ya Kapash oyo basukoli ba ye na besueme liputa na tolo bazako bongsa biloko bakolata bazo pakula mafuta bazo benda tikote na ndimite mbutali kasu a resistaki po video eza kolakisa ndenge alangwe na kanisa boyoki binomoko liloba gogo guerre na biso oyo alobi na suka nango wana tone bandeli ou bien na katikati oya yokaki yango te ebongi yokango lisusu mwa muke po e réfléchir bino mémoire est-ce que mbutali kasu azali penza bisika wana ndenge nini boyoka ngo nano mwa muke lilobango acoustique à haut niveau. Sobre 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 Régis Manza, la force tranquille de Toronto. Ouais, la Donc, force tranquille de Toronto. Rosier. Rosie Boucher. Merci beaucoup. Donc, J'ai bien reçu les transferts. Oui, merci. Parce qu'on est au Lobagitan, on est à donc mystique. Donc, vous allez mystérieux, donc mystique. T'as si tu as dit. Attends, la quoi tu quoi? Rosie Goutier, donc voilà. Je ne sais pas moi, il y aura Régis. Régis Banza, merci. Est-ce que mbutali kazu sikoyo azawana aza ko résister to ndenge nini logique ne eko continuer to ndenge nini na kanisa mwasi na bato ebele ata oza mayele lokola veka ou bien oleki veka na mayele to ozali na nguya lokola Pasteur Mukuna, toleki Mukuna na mayele, okoki kotika e boke ya dimi na yo, oya chaque dimanche, oke ne trouver quelque part, parce que kaka pona mwasi, sauf ngai. Ata abat bokeba, tango naza koloba sauf nga, bokoki kolobake, no tango mususu, ba misusu wana telemaka pamba, bien sûr eza sujet, mais non, ngai ata et tout le monde sali pompage plus de 1000
na kotosa kaka ngai mutu na nga po na boyi risque ya makambo mosusu na vie yango wana foko kebaka na makambo ebele kolanda bilandela te po biswawa tozobangela mbuta likazu en tout cas na sukisi awa botikala malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne de chaque topo ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya nyama ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne de chaque topo ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya nyama ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.